RTDA, c'est la voix du Seigneur Jésus. Shalom, shalom peuple de Dieu, to pambolibino, to pesibino, merci. Na kombo Jésus-Christ de Nazareth, Nzambe oyo abateli biso ko banda butu, et jusqu'à présent azo continuer ko pesa biso le souffle gratuitement. Tala mune na Nzambe, tala bolingo Nzambe na kati na bomo ina yo ya mingi to la mukaki na bango bazana bomo ite, mais Nzambe oyo a permettre depuis le matin tina ngonga oyo motema na biso ezobeta kaka ezobwaka toujours makila na kati ezali mystère ya nkolo yango esengelaka na biso tokumisaka etopese merci po etaza malamu yaya po ete kolala kolamukezaka habitude te ntango tomoni lisusu mokolo ya lelo toyoki lisusu makelele tokutani na bafamille tokutani na bandeko na biso et puis surtout tozali en ligne pour na kolanda émission na biso ya après cela lokumu ezonga kaka epai ya Nzambe tika ete Nzambe apambola yo. Voilà to zana kati na émission na biso kobosana te chaque vendredi tozwaka émission na biso ya après cela o epesa makana pasteur Nela na chaîne na biso chaîne préférée chaîne évangélique la RTDA radio télé Dieu est amour tika ete ozali na ligne na ngonga oyo zala calme zala concentré oyo kamaloba na Nzambe nini Nzambe alinko lobela yo na katinesika opete Bible elobi na tango ya pasi na tango bana Israël ba konzamaki na ba Madianite balobi Nzambe atindaki liloba atindaki prophète akende ko loba pe na simana yango Nzambe atindaki l'ange oya kutanaki na Gédéon yaya tika ete na ngonga oyo maloba oyo ezala maloba na ngai te mais nazala conduit par l'esprit de Dieu pour ete na loba o ezali posa ya motema na yo. Voilà na kati na émission na biso ya après cela oyo tolingi kolobela lelo tolingi kolobela mingi na kati na émission oyo tolinga kotalisa bana na Nzambe toyebaka ke ba vie na biso ba situation na biso ba problème na biso jamais ekoki ko demeurer identique ekoki kozalaka ndenge moko kaka te ya même ba mapasa o ba botami mokolo moko ya vie na bango ezalaka ndenge moko te okomona tango mususu moko abali mais mususu na abali te mais ba botamaka mokolo moko donc ba vie na biso ekoki kozala ndenge moko te biso pe tokoki kolanda pe ba vie ya bato te et puis pe bato pe baluka te ba se comparer na biso parce que moto na moto azali unique na ndenge na ye ndenge na lobaka soko lingo koma lokola Daniel ndima okota butu mobimba na libula bankosi pe na tongo obima ya bomoi po ete Daniel azwaki élévation na ye na tongo mokonzi abelelaki Daniel Nzambe oyo sambelaka avec persévérance abikisi yo te ayebisaka lobi te Nzambe oyo nasambelaka avec persévérance atindaki ange akangaki monoko gueule ya lion yaya na kati na vie tokoki kozala ndenge moko te koluka ko envier bato te pe moto pe te aluka akoma lokola yo parce que banzela yo leka peut-être ye aokoka te tango peut-être yo ozali or ye azali argent or na argent batestaka ngo ndenge moko te yaya or batestake na moto makasi na fourneau lokola ba Daniel bazalaki baolo esengeli akota na kati ya fosse lion po ete angenga makasi akoma élevé azwa promotion azwa grade azwa poste ya monene yaya yango nazobisa oke na mokili oyo tokoki kozala ndenge moko te na kati na vie na yo il faut ozwaka na après cela atato botama libota moko atato landana bana tata moko mama moko jamais vie na yo ekoki kozala vie na ngai soto tangi na mokanda Jean balobi au bas de la croix il y avait trois Marie Marie de Magdala Marie la mère de Jésus et Marie la femme de Clopas balobi bazaki na se ya croix bien que elles avaient le même nom Marie mais vie na bango ezalaki ndenge moko te yaya tika ete atabo botama kombo moko bozwa kombo moko na kati na famille cela
ne vous impose pas que vie na bino ezala ndenge moko po ete baloba ki pona kombo wana po ete maloba moko mabe esalama pona kombo wana yo za mwana na nzambe il faut ozala différent situation na yo il faut échanger na kati na vie na biso bana na nzambe voulu ou pas tokotaka toujours na kati na ba après cela tika ete yo mutozolanda émission oyo nzambe nanga akotyo na kati ya après cela ata boza kombo moko ya famille ya ba vie na bino ezala ndenge moko te balobi moko azalaki Marie de Magdala balobi moko azalaki la femme de Joseph Marie la mère de Jésus pe ba yeko loba susu Marie mususu azalaki la femme de Clopas ya bazalaki na vie ndenge moko te nzambe ayeba na ko changer situation na yo nzambe ayeba na ko changer vie na yo nzambe ayeba na ko kotsa na kati na après cela tika ete na sima émission oyo loboko na nzambe esimba yo tika ete na sima émission oyo nyonso ezalaki ya kokufa ezwa vie na kombo na eso tika ete na sima émission oyo nzambe akotisa na kati ya après cela bilembo ya nzambe banda kosala na kati na bomoi na yo oyo nyonso ezalaki impossible ekoma possible esika ozalaki kokoma te okoma na kombo na yesu oyo nyonso matoi na yo eyokaka te ebanda koyoka oyo nyonso bapele ya malonga ekotaka te na telefone na nsima émission oyo yaya telefone na yo esone ekota na presela omonaki telefone ekomi kosone makambo malamu telefone elonga na makambo ya bafacilité nzambe asalela oyo ya bikamwa émission oyo ekotisa oyo na kati ya après cela tolobaka ke mokili eza na ba après cela mais les après cela de Dieu sont toujours meilleurs tika ete na sima émission oyo okota na kati ya après cela ya nzambe voilà lelo nalingi koloba na mobeko moko nzambe alobaki na moto totangi na Genèse chapitre 3 verset 19 la Bible dit c'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain jusqu'à ce que tu retournes dans la terre d'où tu as été pris car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. Nalingi côté le mamingi na c'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain. Voilà. Nzambe azo yebisa Adam na sima ya kokwesama na lisumu ya désobéissance tango nzambe bandi kopesa betumba pesi serpent apesi mwasi aye kopesa Adam ayebisa lobike okolia na mutoki na yo. Voilà lelo nalingi kolobela mingi ebele ya bato bazolia na mutoki na bango te. Alors landa émission malamu kena sima émission oyo obanda kolia na mutoki na yo okota na après cela ya nzambe parce que ezali maloba oyo nzambe alobaki tu mangeras à la sueur de ton visage. Oyebi na pesa nanu moi témoignage moi lisolo moko il y avait un homme te banaki na ye un peu bien to zalaki na ye mingi atangaki moi trop azalaki na ba difficulté azalaki marié alors ba passe kotaki na kati ndako ne ya makasi à tel point que akomaki moto moko même so bozo sala ne affaire azana kati affaire wane ko marché te. Alors et comment qui même temps moko azaki na ba problème moko très difficile na kati na bomo inaye ayaka un jour et pananga asenga moi aide moko boye nazaka na aide ya kopesa ye comme tel te mais nazoka appareil moko na pesa kaye na ebisaka ye kende oteka olongola mbongo oyo za nango besoin oyo ekotikala oyela ngai. Oyabi cet homme azwa eloko wana yaya atamola aluka ba client par tous les moyens atamola azwa même moto a rassura ye alobi yaka na kopesa yo mbongo mais le jour où yaki po azwa mbongo moto wana zo voyager
Aïbisa Lobino, Tika, comme ça, après 2 semaines aux zonga, madame a libéré yo. A Tiki, machine wana. Après 2 semaines étant à zongi, madame Aïbisi qui a Lobino, lokola papa Zate, na monika ka ozwa et loko wana. Alors, ce monsieur a nyokwamaki pour ateka et loko wana pour azwa mongo. À ça le problème, oyo azaki na ngoposa. À tel point que, quand on a lali, Nzamba ebisinga lobi, récupérer eloko wana. Naké, na tourné na bindenge na bi, ah, pasteur, na sali par tous les moyens, donc il na sa kutu na lembi. Na sermo na zo tambola, na zo luka, tellement na soldé en oponaye. Et ça a valeur wana te. Na bi soldé en mo, ozwa kambo. Ya même na solde, ba o sombati. Et loko ya valeur, ba soldé, mais ba o sombati. Mais chaque fois, monsieur oyo azokende ba démarche yaya azobimisa motoki nani asalelaka motoki na yo nani alingaka te ke olia na motoki na yo nani akoki ko permettre te motoki na yo olia na yango te yaya tango nakie na soli na ye namoni kaka ke moto pa lembi azwi machine wana pesi ngai tango nazongi nango pas même 3 jours. N'a ko benga collègue moko dans na solo na ye abisinga bi justement na zanango besoin na bisana bi yaka na zanango yaya aye ko somba ngona prix soldat ki on a pesa ki papa wana zwa kende na soldat ki pozo mbongo mais azwa te menga na teki ngona prix à x4 na minutes pe ba pesi mbongo cash yango na zobisa yo na émission après cela. Yo motolia kana motokiti ozo nyokwama otangi ba étude ba blocus ba homme ba sacrifice ozo luka toujours aussi sa classe ozo titre oluka musala mais déposoi ya diplôme vandelo na kachanda yo moto oyo okendaka kobima tongo ko kende koluka koteka ko kende Koluka musala yaya mais jusqu'à présent rien oteka biloko esomba makati oteka osala ba commande rien ne marche dans ta vie mais nakoyebisa yo Nzambe alobaki moto esengeli alia na motoki na ye yaya tika ete na sima émission oyo okota na après cela obanda kolia na motoki na yo oyo ezalaki impossible na kati na bomoi na yo et comment possible Nzambe oyo abimisa maloba wana alobela Adam a déclaré alobi tu mangeras à la sueur de ton visage mais ezana mokili bato oyo batelemeli ba via bato ozana bonzambe te bazo combattre vie na yo bazo combattre ba faire na yo bazo combattre même bana na yo Bible elobi ke bana bazali ba flèche na maboko ya guerrier et c'est une vie à bana et à la malade mais au komona situation à bana rien ne marche tout simplement parce que baboy olia na motoki na yo mais Nzambe oyo nazote ayo lelo azali Nzambe oyo akosala ete à partir ya lelo olandi maloba oyo otie kondima na yo ndenge nalobaka ke vie na yo ekota na presela oloba ke tango akala nazali konyokwama pona zala beni tango akala nazali konyokwama pona simba mbongo tango akala nazali konyokwama po makambo na ngai epambolama mais depuis nakoma kosambela depuis nakomi kolanda Nzambe oya RTDA na nzela ya émission après cela
namoni ke nzambe oyo akotianga na après cela yaya tika ete nzambe akotianga na après cela otekaka onyokwamaka omonaka babénéfice te yo atosomi marchandise ya combien fin de fin okokweya nokaka yaya tika ete nzambe oyo ozolanda nzambe oyo chefwa nzambe adéclaré ke moto fo alia na motoki na ye kobanda lelo nzambe anakotisa na kati na après cela obanda kolia na motoki na yo moko yaya obanda kolia na motoki na yo nani asalelaka motoki na yo nani asalelaka étoile na yo nani asalelaka vie na yo il y a quelqu'un qui est mort à Golgotha pour toi son nom c'est Jésus-Christ de Nazareth la Bible dit il s'est fait pauvre pour être yo aux amobolati Bible ezotalisa biso que biso bana na nzambe il faut te triompher il faut te longa na sena mokili oyaya bima na kati na situation ana loboko na nzambe ekende ko visiter ekende ko mona yo ekende ko pesa yo après cela yaya olia na motoki na yo bakambo na yo efongwama na kombo na Yesu loboko na nzambe za likolo na yo na kombo na Yesu ezalaki impossible comme possible notre Dieu est le tout puissant le Dieu capable le Dieu de solution aza nzambe bikamo yaya ba oba lukaye alongola bango na ba situation bao ba mipesa epai na ye a changea ba mode de vie na bango bao ba mipesa pona nzambe o yaya nzambe apesa bango ba délivrance il est le Dieu de délivrance nzambe bisinga lobi zwa machine wana moto wana basungaka nzambe te azaki na makambo na ye na kati na nzoto na ye esengeli d'abord aluka nzambe et Seigneur d'abord à sa délivrance pour être nzambe abandonna qui nzambe abwaka qui ya tala na sena mokili oyo ezana bato mususu bazo purger bazo nyokwama ezana kati ya volonté ya nzambe nzambe azo teya yaya basungaka nzambe te yaya nazwa machine wana yaya na tekango pete ngai moko elekela ngai na kati na vie comme j'étais déjà averti même mbongo nazwa ki na gardaki yango lelo na mission lelo esengeli na yo okota na kati na après cela ya bomoi na yo quelle que soit la durée de la nuit quel que soit molili bien aimé et umela na kati na bomoi na yo esengeli okota na kati na après cela na yo les après cela de Dieu sont toujours meilleurs de tolobaka nzambe ayeba na kosalela yo nzambe ayeba na kofungolela yo makambo oki totangi na mokanda livre il y a 2 Rois chapitre 4 balobi mwasi oyo ayebisi mosali Élisée balobi mobali na nga azali kobanga nzambe il craignait Dieu yaya moto akoki koyeba bonzambe no ya solo eza soit mwasi na yo soit mobali na yo parce que yende bozalaka na ye na moi pe na butu mais cette femme a confirmé 2 Rois chapitre 4 cette femme a confirmé bonzambe ezalaki epai ya mobali na ye alobi mon mari craignait Dieu azalaki serviteur na yo mais atiki banyongo alléluia atiki banyongo 2 Rois chapitre 4 2 Rois chapitre 4 la Bible dit ceci une femme d'entre les femmes de fils des prophètes cria à Élisée en disant ton serviteur mon mari est mort et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or le créancier est venu pour prendre mes 2 enfants et en faire des esclaves. Élisée lui dit, que puis-je faire pour toi? Dis-moi, qu'as-tu à la maison? Elle répondit, ta servante n'a rien du tout à la maison qu'un vase d'huile. Voilà. Balobi mobali oyo azaki ko sambela makasi na tiki banyongo yaya. Nakati na vie na ye peut-être azaki ko lia pe na motoki na ye. Il craignait Dieu. Spirituellement, il était fort. Mais côté mbongo, il y a beaucoup de chrétiens au bas dans la situation où il y a mobile, il y a mwasi où prière, makambo tout ça va, mais côté mbongo, balobi cet homme est mort, mais atiki banyongo.
Mais ce qu'on a dit histoire au comment que tant mon sale en Zamba yaki a tout n'a qui moi si on a mis katu moi salobi moi ma fout à mon pied moi ma fout à mon pied oh moi sur azalaki nango l'Élysée Aïbi Salobi va demander le vase chez les voisins naingo bisa motomoko bongisa relation na yo na ba voisin zala malamu na ba voisin sika yo za nzinga na yo ya mwasi yo soka zaki malamu na ba voisin te ba inga ba pese ba vase te ya mona zo bisa yo zo landa émission oyo réparer et koye la on a butu bato ba ko visiter d'abord ce sont les voisins bato za na bango pene. Et cet homme ne savait pas que moi si naïe azaki na don ya commerce parce que na moi ma futa moke tango kute na mosali ya nzambe abise kota na ndako kanga banda ko verser yango na ba vase jusqu'à ce que ekotonda tango tondaki cette femme azongaki pa mosali ya nzambe de mosali ya nzambe tinda ye abise abi va vendre tende koteka oh mobali na ye ayebaki te son mari ne savait pas que sa femme avait le don de commerce balobi ke tango mwasi oyo abimi abandi koteka mafuta azwaka mbongo pe asisaka banyongo mobali na yaya tango ozosala mosala moko boye il faut olia na motoki na yo tango ozosala activité moko boye il faut olia na commerce na yo il faut opambolama na misala na yo oyo ozosala tika ete maloba nazoloba na après-midi à lelo et sala quelque chose na kati na bomoi na yo cet homme azaki ko travailler mais azalaki na ba nyongo ya vie ya ba dette ezali vie ya blocage na kati na bomoi na yo vie ya ba dette ezali vie oyo ekokanela yo ba porte libérer ba dette na kati na bomoi na yo tala papa oyo tango akufi ba ko senga ye ezaki nyongo ya mbongo mais baye ko senga ye bato baye ko senga ye bana mais la femme a lukaki d'abord l'homme de Dieu n'a pas problème ko komela yo n'a pas difficulté et ko komela yo yaya yeba ete oluka nzambe akopesa o solution cette femme était bloquée azaki na situation moko ya pasi mais du fait que kuta na mosali ya nzambe pesi ba orientation apesi ba directive balobi cette femme azoki après cela parce que elle se plaignait ayebaka que non bazozwa ngai bana o bana nde espoir nanga mobali asa kufi espoir nanga etikali pa ya bana alobi abi non il faut na luka mosali ya nzambe apesi ba orientation ayebisa alobi va vendre comme nazobisa yo ozolanda nga yaya na eloko oza nango va vendre tende kosala activité tambola encore banzela oyo leka obimisa mototo ezwa te yaya zongela ba démarche wana zongela musala wana zongela commerce wana na kolandisa mana maloba mosali ya nzambe yaya quelque chose va se passer dans tes affaires dans ta vie quelque chose kosala maloba oyo kokoti na pesela lokola monsieur akotaki na pesela ayebaki que c'est fini j'ai perdu mes enfants na kozwa mbongo wapi parce que je n'ai rien dans la maison, seulement une petite quantité d'huile. Mais il est le Dieu de multiplication. Comme tu dis ça, voilà pourquoi l'apôtre Paul a dit, moi je me plais dans les faiblesses, alors que je suis fort. Tant que tu es faible, d'être comme un casse. Nesika nzamba teleme la kabiso nesika nzamba sale la kabiso nesika nzamba bumbe la kabiso ya kolemba te mutoki na yo ebimi mingi olieli yango te menasima émission oyo nazobisa yo obanda kolia na mutoki na yo parce que ezali maloba ya nzambe c'est Dieu qui a dit ça bien que ezalaki maloba malédiction pour na Adam mais ezali maloba pour na biso bato ya na mutoki na yo esengeli olia na mutoki na yo ya balia na motoki na yo te eza na bato misusu nazaka na grand frère moko
ezaki connaissance basalaka cop na bango moko ya 30 000 $. Alors bazaki 3 personnes sikoyo esengelaki bakabola 10 000 10 000 10 000. Alors ta bakutani na lemba moko wana asianga que non tout ça ngo lobi po moninga moko azati nzoka yena moninga wana basololi balingi ba éliminer grand frère wana po bango batika na 30 000 $, bakabola 15 000. Donc balingi ba lia na mutoki na ye eloko basalaki ensemble yaya lobi nango yaya wana tango azozonga po aya lobi nzoka bango basi batsaki cop na ba policier bakangai juste na limité na mutuka ba soldat babeta masasi mutakufa sur place na kati na mutuka mibale wana batikala bakaboli mbongo wana yaya bakoki kolia na mutoki na yote ba écarter na mokili po balia na mutoki na ezana bato ebele balongola bango na mokili po balia na mutoki na bango effort yo sala bandako yo somba baponte yo tikeli bana na yo biloko yo tikeli bana na yo yaya noko moko ko wita soki mboka soki wapi akoya pote alia yaya na ibisi yo zolanda émission oyo mutoki oyo zo bimisa eza pona bana na yo mutoki na yo moto musa ko lia ya muti eza na moto moko ta ko kitona sia mabele pote a profiter na besoin na yo a profiter na lipamoli na yo oyo zo bimisa eza pona yo pona bana na yo. Voilà pourquoi aujourd'hui tous en a orphelin, tous en a fazer, tous en a shegi, bato batikala banda parce que bakoki kolia na mutoki ya papa na bangote. Mais tes enfants bakolia na mutoki na yo. Oyo zo bimisa wana, c'est pour tes enfants. Oyo zo bimisa wana, ezali po yo olia yango. Tika ete nzambe alanda maloba oyo. Ezo lobama elata bomo inayo. Elata vie na yo olia na motoki na yaya obanda kolia na motoki na yaya ezali pasi soki totamboli lelo kaka na minute ba 15 heures soki na victoire soki toke na ville okomwa ndeni mibali ba otoka azoluka metam so zonga boloko te azongi ndenge ayaki nzambe alobi na mukanda ya Deutéronome je bénirai ton départ et ton arrivée mais ça na moto mususu abimi mais l'autre côté, croyant qu'il y a kozonga na quelque chose, il y a motoki ya pamba. Azongi pe rien. Et l'autre pesate. Maman azela, bana ba ozela papa, mais papa zongi ata un rond. Papa beti makolo. Il y a situation ana. Ce qui est tellement na kati na vie na yo na longoli ya mona kombo na Yesu. Nzambe asale lobikam. Tamo zo obima po zonga na quelque chose. Quel que soit maloba, quel que soit ma parole, quel que soit ce qui nini oba sala na kati na makila na yo o etambolaka baloba ke bino bozaba rekabite bino bokoki kotonga te bino bokoki kosala te yaya nazolongola mobeko wana ya koti so na presela makamba sike bana kati na bomoi na yaya obima ozonga maboko pamba te obima ozonga bredui te parce que bana ba ozela na ndako bazozela papa na ndako bazozela mama akendaki koteka loboko na nzambe elanda yo et accompagner yo ba faire na yo ba activité na yo ekende liboso okota na après cela au monde amikamo na kati na bomoi na yo le Dieu capable nzamba ba solution a tellement na kati na bomoi na yo le tout puissant éternel le Père de gloire tika ete makambo changer na kati na bomoi na yo mobali oyo ayebaki valeur ya mwasi na ete ayebaki te ke mwasi na ye aza na don ya commerce soki ayebaki mwasi na azaki na don ya commerce yaya alingaki alancer na bafaire peut-être tango moto anyongo ayaki mwasi alingaki afutela ye peut-être na basusi elingaki emema ye na liwa te yaya yeba valeur ya molongani na yo yeba valeur ya mwasi na yo yeba valeur ya mobali na yo yeba valeur ya conjoint moto oyo azali aide semblable na yo yaya ko minimiser bato te ko mona bato nyonso pamba te tata oyo akufa parce que ayebaki te ke femme na ye azali femme commerçante aza femme de valeur azali femme plus yaya mwasi oyo na mafuta na ye
yende abandaki koteka mboka mobimba. Alléluia. Okolia na motoki na yo. Émission eye po ete efongola yo. Efongola vie na yo. Makolo yo tambola wana ba pasi yo zomona ba porte zo beta ya. Jamais zo fungwama. Mais yeba ete nzambe nanga ako visiter yo. Nzambe nangai ako kocho na presela. Oko tambola mingi te, oko kende quelque part au sali à faire pour bafungola yo bureau, au koti, au jupe mosala, au jupe promotion. Na effort ya makasi susute nzambe ako tambola commerce na yo biloko na wana eteka makate chaque fois ukoyaka makambo na yo nyonso esimbaka te mais nzambe oyo tozoteya awa aza nzambe akotiaka bato na apresela alongola yo na situation kolela akotio na kati na esengo yaya motoki na yo ebimaka pamba te ntango ozobimisa motoki folia yango c'est la parole de Dieu nzambe alobi ndenge wana tu mangeras na sueur ya visage na yo. Mais bateau, monde ya ténèbres, et koti na kati na mokili oyo, pona kolia na motoki ya bateau. Yaya ebele, bazo nyokwama, basi ba bloqué, basi ba kangi nyonso, na kati na bomo inae, na kati na vie na ye, moya mona, loboko na nzambe, ezalité, na kati na vie. Voilà pourquoi, nazo bisa motomoko, esengeli nzambe, atelema, na kati na bomo inae. Nzambe asala quelque chose. Yo motolani émission yo après cela okota na kati na presela oliaka na motoki na yo te obanda ko lia na motoki na yo esika ba liaka na motoki na yo ezala ba ndoki ya butu ezala ba ninga na yo yo ba escroka kayo kaka yo ba kosa kayo boko banda ba faire na bato mais suka il faut ba écarter yo ba chayo pene soit ba kima na mbongo na ya cette fois-ci nazolo baloka mosali ya nzambe nzambe nanga kochona après cela cette fois-ci yo mona loboko na nzambe na kati na bomo inayo nzambe azosalela yo maintenant nazoteya yo nzambe ya maintenant nazoteya yo nzambe ya lelo lolengo zoyoka maloba opoche kondima yeba ete makambo ezochanger kaka lelo oyebi na kati ya mokanda ya exode 12 ezalaki soki na mwa nini me nzambe ayebisi bango alobi kobanda lelo ekomi premier mois le 14e jour wana ekomi premier mois pourquoi parce que nzambe alingaki asalelo lokola alpha yaya tika ete nzambe asalelo lokola alpha asalela oyo ebandeli kaka yaya Abakuk azaki na dossier na ye nde nzambe ayebisala bi ata bisakolo ezomela zela me yo oza Abakuk te yo oza su moto akozela te parce que oumelaki mingi soki nzambe alingi asalela Abakuk lokola omega me nzambe nazoteya yo azosalela yo lokola alpha alongoli mwa wana oyo bazalaki nango ayebisi Moïse na avant kobanda lelo mwa oyo ekomi premier mois na 14e jour bokozwa agneau sans défaut bokokanda ye na singa yaya pourquoi parce que Dieu alingaki asalela yo lokola alpha yaya tika ete nzambe asalela moto liboso tika ete nzambe abanda kosala na kati na bomoi na yo oumeli mingi na situation oyo obimisi motoki mingi nani obénéficie nango te ngongo ekoki esengeli nzambe abombola makambo abanda nano epa na yo atala nano ka na yo balobi na kati na Bible ezalaki na moto moko akendeki kobenga Jésus-Christ Jairus po ete abikisa mwana na ye na maladi me na nzela mwasi atanga makila akanga ye balobi Jésus atiki dossier Jairus abandi kotraite dossier ya mwasi atanga makila yaya nzambe atika na dossier na bango atraite nano dossier na yo asalela yo lokola alpha makambo ebongwa makaka lelo tikete bilembo na nzambe emonana na pamboli yo moto za na ligne na déclarer malamu mpona bomoi na yo tika ete nyonso ozalaki impossible ekoma possible soki lobi baliaki na motoki na yo na banoko na batata mwasi na monde ya ténèbre nazolobake bakolia so na motoki no te na nkombo na yeso oyo ozobimisa yango komérite baeffort oyo ozosala kokende na mai te okosala mosala ya mpunda te oyo oza mpunda te ozali moto créé à l'image et selon la ressemblance de Dieu tika ete nzambe na ngai ayoka yo tika ete nzambe asala bikamo na kati na bomoi na yo voilà nazo yebisa moto moko olandaki émission oyo après cela tika ete nzambe na nga
akotisa yo na après cela ozali mpunda te po sala musala mpunda kobanda lelo oyo ko sala obanda ko mériter yango nzambe na nga afungola yo ba porte nzambe na ngai apambola yo apambola maboko na yo apambola makolo na yo manto ya Bartimée obalatisa yo na longoli yango okoma libre okoma libéré aujourd'hui même na kombo na Yesu letolobi amen. Voilà, merci nzambe apambola yo motolandi émission oyo tika ete maloba oyo elata nzoto na kati na bomoi na yo okota na après cela. Voilà, wana ezalaki émission na biso après cela, émission pesama na révérend pasteur Nela toujours na chaîne na biso RTDA. Voilà, wana tokutani encore vendredi prochain na jeudi prochain na émission na biso après cela na 15h30 et puis lundi toza na émission na biso na 15h où passeras-tu ton éternité. Tika ete nzambe apambola yo. Les origines. Les 7 jours de la création. Genèse chapitre 1. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et toute nue. Les ténèbres couvraient la face de l'abîme, et l'Esprit de Dieu était porté sur les eaux. Or Dieu dit que la lumière soit faite. Et la lumière fut faite. Dieu vit que la lumière était bonne, et il sépara la lumière d'avec les ténèbres. Il donna à la lumière le nom de jour, et aux ténèbres le nom de nuit. Et du soir et du matin se fit le premier jour. Dieu dit aussi que le firmament soit fait au milieu des eaux, et qu'il sépare les eaux d'avec les eaux. Et Dieu fit le firmament. Et il sépara les eaux qui étaient sous le firmament de celles qui étaient au-dessus du firmament. Salut, nous sommes la radio RTDA. RTDA, RTDA, une chaîne chrétienne avec des bons programmes chrétiens. Des émissions bien conçues pour l'édification du peuple de Dieu. Alors, abonnez-vous. Abonnez-vous et surtout likez nos émissions. Notre siège social est situé au numéro 138 de l'avenue Touissana, dans la municipalité de Bumbu à Kinshasa. Suivez la radio RTDA. RTDA, Radio Télé Dieu est amour. RTDA, c'est la voix du Seigneur Jésus.